Ebandi. Bonjour, bonsoir, bandeko bisika nyonso bozali. C'est votre sœur Mami Mukaji. Naye kopartage na biso eloko moko eza très important mpona mwasi nyonso, surtout des jeunes femmes, jeunes filles oyo nazoparle sur le désespoir. Désespoir eza nini? Avant tobanda nyonso, tolinga toexplike désespoir. Désespoir eza nini? Désespoir, balobi, bapesi biso définition ya désespoir, balobi ezali, c'est la perte d'espérance. C'est la perte d'espérance. Balobi so, c'est état d'une personne qui a perdu toute espérance. Donc espérance et désespoir, c'est quelque chose oyo eza malamu te mwana motu avivre na kati ya désespoir, et surtout mwasi. Désespoir ememela biso makambo ebele ya mabe. Désespoir ezopousse yo orenonce même na propre nature na yo. Désespoir ezomema yo okóma jalouse, oenvie baninga. Désespoir ezomema yo oloba ke non, c'est fini pour moi, nakoki kozwa lisusu te. Alors tu vas commencer à envier les autres. Pourquoi? Parce que mpona yo, bango nde baza nango, yo okoki kozwa te. Alors nayaki kopartage na biso, nazopartage na biso eloko eza très importante sur le désespoir. Pourquoi? E nalingi na apprendre biso comment combattre le désespoir. Nayebi, nalingi naloba eloko moko, parenthèse na partage na biso oyo. Nakolinga ete oyo nyonso aza na conseil moko ya kopesa, ou soit à travers ça bamoment oyo ya désespoir, aza na expérience moko quelconque, apartage na biso, akomela biso. Comme ça tokoévolue na sujet na biso oyo ezali désespoir. Et quand j'ai abordé ces sujets, na abordé yango pamba te, parce que na réalisé makambo ebele, na réalisé makambo ebele, surtout na biso bandeko basi. Biso bandeko basi, désespoir ezomema biso na makambo ebele. Soki oza une femme désespérée, tu feras de n'importe quoi parce que tu es désespéré. Et voilà pourquoi je vous invite ya koyeba comment tu peux combattre le désespoir. Désespoir eza kopousse yo ozwa na makasi même oyo ezalaki ya yo te. Désespoir ezopousse osala même bachoix oyo okokaki kosala te, sous pression, parce que tu te dis : « Oh, âge esi eleki. Oh, donc eloko wana nakozwa yango lisusu te. » Pourquoi? Parce que mpo na yo olekisi baage oyo osi otrasaki, olobi ke nakozwa eloko boye na âge tel, et que okutani nango te. Alors tu te dis : « Alors c'est fini pour moi. » Donc il faut que nazwa yango na bafaçon nyonso. Ça peut te pousser même à empoisonner les autres, à tuer les autres, à faire du mal. Pourquoi? Parce que ozomilobelaka nga mpo na nga esili. Lokola chrétienne, lokola mwana Nzambe, lokola mosali ya Nzambe, il y a un verset dans la Bible qui nous dit : « Il y a de l'espérance pour ceux qui vivent. » Donc il faut espérer contre toute espérance. Donc quand tu n'espères pas, c'est que tu n'as pas la foi. Parce que Hébreu 11, ils ont défini, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et la démonstration de ce qu'on ne voit pas. Donc, pour parvenir à la démonstration, au toucher biloko oza espérer, il te faut l'espérance qui est la foi. Alors, tant yo mwana mwasi, ndeko mwasi, ozo traverser ba moment difficile, parce que désespoir ezomema na dépression, ezosilisa même makasi ya nzoto ya koluka lokola baninga, ezolongolo même na course, ezolongolo même na course ya kolukaluka lisusu, parce que tu te dis ke esili nga, na kozwa lisusu eloko wana te, c'est fini, na kobala lisusu te, parce que âge yango esili, parce que eloko yango na bandaki kozela, ba âge yango esi ekei. Non, eloko moko te elekaka. Nayebi te so eza na eloko oyo ezalaka mpo ozwa yango, bayebi soki porte eza fermé, c'est fini mpo na yo, okobala su te parce que okomi na âge oyo, c'est fini mpo na yo, kosala kozwa lisusu eloko oyo te parce que okomi na âge tel. Non, c'est pourquoi nous devons espérer. Espérer, comme l'apôtre Paul dit, espérer contre toute espérance. Donc faut aller au-delà de toi, au-delà ya baforce na yo, ya imagination na yo, pour te dire que ce n'est pas encore fini. Donc désespoir ezomema oempoisonne baninga, ezomema oboma, ekomisi yo motema mabe. Me bamisusu bazokɔta bandako ya nganga, bamisusu bakomi koluka bakisi mpona koma ndeni akoki koenvoûter mobali. Akoyekoli kisi mpona akomi désespéré, alobi : « Bon, nakende osimba kisi, kisi wana na envoûter mobali mpo mobali azwanga, tianga na ndako. » Et tomoni mabe ya désespoir, place eza komema motu. Ezomema biso na makambo ya mabe ebele, ezomema biso na bapratique moko oyo eza malamu te, ezopousse yo renonce na yo moko. Ozalaki okola, oza na baqualité ya bien, ozalaki na bavaleur na yo, ozalaki moto moko très douce, doux, et puis okomi ya batemps moko boye, makambo ezosimba te, okomi omona: bon, c'est fini pour moi. Okomi motema mabe, okomi oluka ndenge nini kosala baninga mabe mpo oyo ozwa place na bango. Même na misala tozomona yango, moni okoluka koempoisonner baninga mpo ozwa place na bango, okoluka okota nganga, otia moninga maladi, otia moninga eloko. Donc désespoir eza eloko moko malamu te mpona ndeko, bandeko basi, mpona moto eza malamu te. Donc même na babureau tozomona, na misala, moninga azwi place, yo omoni oespéraki na place wana, epesameli yo te, epesameli moninga, alors tu te dis: bon, il faut na empoisonner. Lelo tokomi histoire ya poison ekomi fréquent. Donc la chose la plus grave, tomoni yango même na kati ya baéglise. Biso bana Nzambe tokomomona biso entre nous, on s'entretue, on s'empoisonne, tout ça. Pourquoi? Parce que bana Nzambe baza koespérer lisusu te. Pourquoi? Parce que toza koespérer lisusu te. Mpona biso tolobi esili, ngo yango esili. Ozotala, ozocourir vers la montre, ozotala âge. Non, nous avons un Dieu oyo azodépendre na rt, adépendaka na rt. Babengi le maître des temps et des circonstances. Nous devons lui faire confiance. Tu dois faire confiance en Dieu, faire confiance à Dieu et te dire que non, ce n'est pas encore fini, ce n'est pas encore trop tard. Laisse-moi te dire que trop tard epa mwana Nzambe ezalaka te. Trop tard epa mwana Nzambe ezalaka te. Longola désespoir na vie na yo, parce que désespoir, namoni na désespoir bana basi bakoti mabala oyo bakanaki kokota te. À cause ya désespoir, abali moto oyo ye moko akanaki kobala te. Nous sommes, par la grâce de Dieu, nous sommes des servantes de Dieu. Toza na bajeune fille, toza koencadrer. Okomona un certain âge, surtout baâge eza lokwa 25 ans, 26 ans, eza baâge oyo bana basi bazalaka, baagissaka même sous pression. Donc elle se dit: eh, bientôt 30 ans. Mwana mwasi nyonso abangaka 30 ans ekokela sans se marier. Et quand je dis ça, parce que moi-même j'ai traversé ces choses. Donc je le dis pas parce que nalingi naloba kaka, mais eza babiloko même moi-même j'ai traversé, oyo nayebi. Ntango mwana mwasi akomaka 25 ans, 20, aokende 26 ans, akomi okonte déjà ba 26, 27, donc abangaka 30 ans. Alors ekomelaka ye abanda oluka na baforme nyonso. Ekomona moto ake kobala même moto ye moko ayebi ke donc aza vraiment choix na nga te. Et désespoir te pousse à dire que je n'ai pas de choix. Et le désespoir te dit que oza na droit ya kochoisir te, surtout na société na biso. Na société na biso, tozofanda na environnement oyo makambo eza ebele, baréalité. Même na bafamille na biso, oyoka moto akoya biso: yo olingi ozelani, yo oza mwana mwasi, olingi opona, ozopona nani? Alors donc bazoyebisa yo déjà que tu es une femme, tu n'as pas droit de choix, tu ne peux pas faire le choix. Yo ndenge oza na yo, faut ozelaka moto aya oyo nyonso akoya, ata soki abanda obeto makofi, mais essentiel bamona o marie, okende obala. Oyo abanda kofinga yo, oyo abanda kofinga yo, avertissement. Donc à cause ya désespoir, nabandaki koloba, jeune fille, bajeune fille mosusu bakóma ake kokota libala oyo akanaki te, ya moto oyo akanaki te kobala, mpo azoloba ke non, âge eleka na kotula misusu, ekoma basystème o ménopause, tout ça. Ake kobalana na moto akanaki te. Mwana mosusu, mwana mosusu, mwana moke ya 25, abali moto aza na 50 ans, moto aza papa na yo, oke kobala ye. Mpona nini? Mpo oza désespéré. Surtout eloko wana ezotungisa bana basi, de jeunes filles, désespoir. Tu dois savoir comment combattre le désespoir. Faut jamais désespérer dans la vie. Comme Dieu te laisse la vie, c'est que tu as de quoi espérer. Tu dois toujours espérer. Comme la Bible dit, espérer contre toute espérance. Tu dois espérer, tu ne peux pas désespérer. Pourquoi? Parce que eloko ozozela ozwa, ozeli yango, ozeli yango, ezoya te. Nde elingi olobaka eloko ozela yango ewumeli, ozozwa yango te, nde elobi ke otikalaka susu kozwa yango te. Non, ce n'est pas ça. Nous avons un Dieu qui est le maître des temps et des circonstances. Notre Dieu n'a pas de limites. Peut-être azopréparer eloko eza ya malamu. Yo nde ozala na motema kimia. Mpo oyeba ndenge nini okorecevoir eloko Nzambe azobombela yo. Ozosala course na motu te. C'est pourquoi tu ne peux pas désespérer. Kodésespérer te, ezala na espoir. Lokola nazolala, nalamuki na ntongo, nalamuki, naza vivant, faut oyeba kaka ke eloko nazozela, nakozwa yango. Yango faut ozala na attitude ya motu oyo aza désespéré te, mais oyo aza koespérer. Moi, j'avais dit comment combattre les désespoirs. Il faut combattre les désespoirs pour mener vie heureuse. Il faut ozala motu oyo aza na d'abord, premièrement, élément ya liboso oyo nayaki nango mpona kopartager pour combattre le désespoir, eza c'est avoir un mental fort. Eza élément oyo eza très important pour combattre le désespoir. Tu dois avoir un mental fort, un mental fort. Pourquoi avoir un mental fort? Et c'est quoi un mental fort? Tu dois te dire que eloko oyo nazozela nazwa, oyo naza koespérer kozwa, yango nde te ezali eza soki baoyo bazwi yango, bango nde basukisi vie te. To yo motu, soki mpe ozwi yango, nde okoclôturer te. Donc soki oza avoir un mental fort, c'est une attitude oyo tu te dis, soki eza mpe libala, tu dis que non, ata soki nabali lelo, elingi oloba te soki nabali na okufa su te, to elingi oloba ke bao babali bakokufa su te. Bato babala, tomoni bato babali lelo, lobi mpe akufi. Abali lelo, aboti mpe babebe na ye mpe atiki bebe na ye, akei sans pourtant tala mpe elobi nabalaki, nasalaki mariage moko somo, tout ça, et j'ai laissé mon mari tout. Il part, elle part. Siko nini yango oyo ngai faut na elongola ngai esengo ya vie? Mpona eloko nini yango ekoki kolongola ngai esengo ya vie? Non, tu dois avoir un mental fort, un mental fort. Tu te dis: ce n'est pas encore fini, ce n'est pas encore fini. Ndenge nazwaki, ndenge nakoki, ndenge oyo azwi lelo, ndenge nga mpe lobi nakozwa, ndenge nga mpe nakozwa lobi, nde mpe moninga wana alandi akozwa. On n'a pas clôturé liste ya bamariés. Nzambe aclôturé te liste ya basi bazobota, Nzambe aclôturé yango te. Liste ya bato bazotonga bandako, bazosomba bavoiture, bazosala bavoyage ya makasi ya l'étranger, baclôturé yango te. Lokola on n'a pas encore clôturé, c'est que ngai mpe nakoki lisusu kozwa. C'est pourquoi nakosala course na motu te. Avoir un mental fort, tu dis: nayaki kosala course na motu te, nayaki kotika motu te na mokili, nayaki kotika motu te na mokili, naza na concurrence na motu te, naza na concurrence na motu te, parce que naza na concurrence na motu te, parce que ngai nazali ngai, naza na mokolo nabotamaki, naza mpe na mokolo na ngai nakokufa. Lokola naa na mokolo, naza na date de naissance na ngai, ata tozalaka mapasa, toujours ya toujours, soki jumelle moko abimi ou jumeau moko abimi liboso, après quelques minutes, secondes, l'autre vient. Donc obaki ata soki tobotami mapasa, nde faut tozwa nyonso mokolo moko te, tozwa nyonso mokolo moko te. Yango nakosala course te. Lokola ndeko na nga azwi, nga mpe faut nazwa à tout prix, faut nazwa. Et nous agissons sous pression. C'est pour je dis, tu dois laver ton mental, tu dois avoir un mental fort. Ezoyebisa ok, même quand les gens qui sont autour de toi te disent que c'est fini, c'est trop tard, tu te dis: non, ce n'est pas encore fini, parce que je suis vivante, je vis. Comme je vis, j'ai de quoi espérer. Donc tu dois avoir un mental fort. Tu te dis: ce n'est pas encore fini, je suis vivante. Comme je suis vivante, mon nom n'est pas exclu na liste ya bato bazobala, mon nom n'est pas exclu na liste ya bato bazozwa misala, bato bazotonga, bato bazosomba mituka, bato bazosala bavoyage. Mon nom n'est pas exclu. Donc je dois toujours espérer. Il faut avoir un mental fort. Donc tu te dis, avoir un mental fort. Avoir un mental fort, c'est donc tu te dis: ngai nde nazali awa, nazali mwasi, nabotama mpona bala, nabota. Avoir un mental fort eza olobi: nayaki kotika motu te na mokili. Avoir un mental fort, c'est dire que j'ai aussi mon temps, parce que notre Dieu fait chaque chose à son temps. Il fait chaque chose bonne à son temps. Donc je suis en train d'attendre le temps de Dieu. Comme je suis en train d'attendre le temps de Dieu, alors je ne peux pas désespérer. Nakoki kodésespérer te. Pourquoi nazo désespérer? Pourquoi nazo désespérer? Je ne peux pas désespérer. Pourquoi j'ai dit, parmi les éléments oyo qui peut nous aider à combattre le désespoir, c'est premièrement avoir un mental fort. Sois fort mentalement. Toza na société oyo ya baproblème ebele, toza na société ya bato balobaka mingi. Même okomona na famille ozobotami, même tu as ta propre famille, tes frères, tes soeurs, tes cousins, tes cousines, tes parents même te critiquent, te dit que non, oza eloko te, osala eloko te, osi olekisi air. Mais moi je te dis, malgré les discours de gens, dis-toi que moi je finirai par m'en sortir, parce que nayaki na mokili, naza fruit ya hasard te. Je suis le fruit du projet de Dieu. Nazali résultat ya projet ya Nzambe, naza résultat ya programme ya Nzambe. C'est pourquoi eloko ekoki kotianga motu na se ezali te. Eloko kotia motu na ngai na se ezali te. Pourquoi je vais désespérer? Parce que Dieu est là. Comme Dieu est là, je ne peux pas désespérer. Dieu est vivant. Je ne peux pas désespérer parce que Dieu est vivant. Moi, je ne peux pas désespérer. Avoir un mental fort. Avoir un mental fort, c'est quoi? C'est rester positif. C'est rester positif par rapport à ce que tu espères. Tu restes positif. Oloba te: non, esili nango, namoni âge yango esekei nga, nakanaki na âge boye nde efali nasala boye. Non, sois positif. Dis: j'avance. Sois positif, sois positif. Donc ne désespère pas. Donc eza baattitude oyo ekopermettre yo ose laisser faire te na pression ya bato, parce que désespoir eza eloko ebotamaka mingi mpe par rapport ya bapropos, environnement ozali, bapropos ya bato, koyoka bato koloba na basujet na yo. Eya babiloko mosusu ezaka conseil mosusu, moto aye kopia yo, otuni conseil oyo eza conseil oyeba nde ozali na montagne. Alors donc société na biso eza na baréalité ebele, eza na biloko mosusu tosala, bandeko basala, eza akanaki kosala te. Eza na baconseil mosusu tozwaka chaque jour, olamuki, otuni: oyo ezalaki conseil o to ezalaki nini? Moto aye kopesa conseil, donc ale on dirait abotoli yo na kimia, paix du cœur nyonso ozalaki nango, ake nango. Donc amemi yo mpenza, oplonge su na désespoir. C'est pourquoi conseil nyonso ya motu eza ya koyoka te. Conseil nyonso bayokaka te, parce que bato ebele mpe babungi na baconseil ya bato. Azwi, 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 ale na pression wana, ayebi te ake kokwea kota, kokoki kokwea te, akoti na bapratique ebele, akoti na libala mosusu eza yango te, fallait akota, akesala makambo fallait pas asala, azwi baengagement fallait pas azwa. Pourquoi? Aza na se ya pression. Yango nalobi, pour combattre le désespoir, tu dois avoir un mental fort, être fort malgré les critiques, malgré badiscours négatifs ya bato. Moi j'avance malgré tout ce que les gens racontent sur moi. Nayebi que je finirai par m'en sortir. Donc c'est ça, avoir un mental fort. Moto akokitisa nga na se te, moto akolongola nga na kati ya course te. Je dois avancer, peu importe ce que je traverse, peu importe ce que je suis en train de subir. Moi je décide d'avancer. Et deuxième point na biso pour combattre le désespoir, c'est avoir aussi la patience. Patience eza parmi le fruit de l'esprit. Tu dois être patiente. Oza kozela na Nzambe. Eloko mingi ezangaka bato, bato bakendaka soit ake avant eloko wana efali azwa na Nzambe, ake avant, alekisi, soit alekisi heure. Mpona nini? Patience eza te. Patience eza eloko ya motuya. Eloko mingi esalaka to perdre patience ezalaka mpo oza ozovivre vie ya comparaison. Ah, ye lokola azwi, nga mpe nazwa. Ye lokola asali, nga mpe nasala. Ye mpe lokola abali, nga mpe nabala. Bato mosusu bamona nga na balibala ezalaka feti te kaka feti osali mariage. Non, eza kaka feti te. Il y a des choses qui nous attendent, il y a des choses plus sérieuses qui nous attendent, plus que la fête, plus que la robe là, plus que le cortège, plus que la salle de fête. Il y a des choses plus que ça. C'est une grande responsabilité. Ya bilo mosusu Nzambe epa ozelisa olinga oyo atteindre maturité, ocomprendre bilo mosusu. Tomoni bamariage mosusu ebima bameilleur mariage de l'année, mais pandani ya lolenge moko ozocomprendre te. Mwasi abimi na TV, l'homme oyo yeba nde kokumisa ye, l'homme, mon mari, oyo alobelaki bapoème d'amour devant les gens, et elle se permet de critiquer cet homme-là même sans regret. Sikoyo yango tozowela nini? Ya biloko mosusu, soki otali ka oyo, ce qui se passe autour de toi, otika ye moko kose précipiter na makambo mosusu. Okolinga otala makambo, voir les choses na côté, na angle mosusu. Donc patience, il faut être patiente, tu dois patienter. Zala na patience, kozela, kozela, ozela, ozela eloko oyo oza kozela na Nzambe, mpo bapromesse ya Nzambe, tu te dis: ce que Dieu a dit finira par s'accomplir, parce qu'il n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il dit, c'est ce qu'il fait. Soki bato ya mokili baprometaka biso biloko mosusu, omona mpenza mokonzi, motu moko alaki yo, donc oza na kimi, oyebi ke ye lokola alaki nga na ozwa yango. Ya combien plus forte raison Nzambe ye akela na bato wana, na yo, na biso nyonso, akeli biso, akoka kopesa yo te eloko oyo ye alobi? Babi ne se repent pas, aregretaka te, aza mpe moto te aregrete: ah, nalakaki mami eloko po nini, alors que naza en mesure ya kopesa ye yango te. Non, lui, quand il promet, il réalise. C'est quoi? On doit être patiente, patienter. Zela Nzambe, zala motema kimia, tika concurrence, tika kotalaka baninga, comparaison. E lokola ye azwi, nga mpe nazwa. Okoma olukela yo moko banzela, koma olukela banzela yo moko nde nini okosala mpo bamona nga mpe nazwi. Yo moko moluka bamayele nde nini. Mosusu bakuna moni bajeune fille kota na barelation moko boye, ozomona oyo eza relation, oyo eza problème, relation ezangisaka ye kimia, mais bamona nga nazalaka nga moko te, parce que baninga baosekanga. Alors elle se met dans une relation oyo ezocompliquer vie, oyo ezosilisa ye esengo. 5, j'écoute 5 déjà na noir, hein? Alors elle se met dans une relation compliquée, ekoma compliqué, ekoma ozwa ye na baénergie na nyonso, ayebi su te nini asala. Ndeko na ngai, patienter. Ma sœur, il faut patienter, il faut vivre, il faut avoir la patience. Et troisième point pour combattre le désespoir, ce sont les occupations. Tu dois t'occuper. Ya bilo mosusu ozela yango, on n'attend pas la promesse de Dieu bras croisés. Tu dois être en mouvement, faire quelque chose. Toza na temps oyo, temps ya basi te ya kokola, batemps bamama biso oyo ezalaki akoli, avandi, azozela baya kobala ye, batuna libala, tout ça. Mais nous sommes dans le temps où les femmes travaillent, les hommes travaillent. Ne croise pas les bras, cherche à faire. Kotikala yo moko mingi sans rien faire, ça te pousse à la dépression. Okokoma odéprime, okokelela biloko okoki kokelela te. Tu dois créer toujours, tu dois avoir toujours à faire, chercher à avoir quelque chose oyo okoki kosala, okoki kolekisela yango temps, oyo ekoki kooccuper yo. Pour ceux qui prient à l'église, tu dois avoir quelque chose, faire quelque chose. J'avais une sœur qui me disait: mami, ah, nga nalinga nasalela Nzambe, nalinga boye, mais nayozela nabala bongo na banda osala. Nalinga oteya ndenge yo oteyaka wana. Mais naozela nabala, soki nabali nde naosala yango. Je lui dis non, mpo na nini ozelaka obala osala? Moi, je prêche, j'avance. Eloko ozozela, soki ozozela yango mingi sans rien faire, ekobanda omona tu auras tendance ke ezowumela mingi. Mais soki osimbi awa, osimbi awa. Même conseil mpona basi oyo bazozela, baza na problème ya maternité, ozozela obota, lukaka tosalelaka bana baninga mosala. N'attends pas seulement que ozelaka mokolo wana bébé na yo. Non, donc trouve-toi ya affaire, luka ta banièces, baneveux moko na famille, zwa bango, yaka na bango na ndako na yo, banda kobokola bango, babanda obengo mama, banda obengo mama. Ozwi affection, bolingo nyonso opesi bango, tu vas sentir que vide ezala te. Ya des fois tokufaka mpo ya nini? Parce que tozela kaka, naozela kaka nazwa eloko na nga wana. Et pourtant nakozwa, nakoremplace eloko naozela wana na eloko mosusu, na occupation mosusu. Il y a des enfants bazosouffrir, babotami peut-être baparents oyo baza na possibilité ya kopesa bango vie ya santé, alors que toi, tu as la possibilité. Ozozela mwana na yo moko bota epo occuper, mais avec ton argent, tu peux aussi rendre la vie d'un enfant heureuse. Okomisi mwana moko boye mwana esengo, bokoli, opesi affection, asentir mpenza ke aza na mama à part sa mère biologique, aza na mama mosusu yo. Donc faut ozala na eloko ya kosala, vendre, faire quelque chose. Oza na eloko ozosala, même na église, aza na eloko ozosala. Soki oyembaka, aza na chorale, soki na porte, luka service moko, kota. Babiloko ozosala ezozwa yo temps, olie otikalaka, otikali kimia, ofandi yo moko et rester sans rien faire eza komema yo ozala en face ya baréalité na yo. Et alors, quand tu es face à tes réalités, et ce n'est pas facile quand tu n'as pas Dieu, quand tu n'as pas le Saint-Esprit, okos'effondrer. Nde oyokaka moto totikaki na ndako, tokoyokuta ye amidiembiki, amidiembiki. Pourquoi? Parce que azalaki face ya baréalité na yo. Faut éviter de rester sans rien faire. Tu dois toujours avoir quelque chose, faire quelque chose. Simba simba awa, baluka, mata kita, ezozwa yo temps. Mikolo mpe ezosala nini? Ezopusana. Okozala surpris ke Nzambe apesi yo eloko bandeki kozela na ye. Donc c'est ce que j'avais à partager avec vous. Komela biso, komela biso. So oza na conseil, so oza na expérience moko face ya vis-à-vis ya makambo touti kopartage sur le désespoir, expérience na yo sur eloko wana, ou bien oza na conseil moko faut opesa biso, obakisela biso, okomeli biso na bacommentaire, komela biso, toyoka yo, toyoka yo. Mbala nsima kutana. Que Dieu vous bénisse. Napamboli bana Nzambe nyonso baolandi nga. Napesi dédicace na ngai na famille Kibango, papa Jimmy Kibango, mama Marie, est ce que tous les enfants Créneau, Vendel, Destinel, Défi et Benidel, Alba. Je salue toute la famille Kaniki, mon père, ma mère, ainsi que mes frères et sœurs. Napamboli bana Nzambe nyonso, toutes les filles que j'encadre, mon église, bisika nyonso bozali, napamboli bino. Nzambe apambola biso. Baoyo balandaki ngai, komela biso, toza na posa na yo, toza na posa ya participation na yo. Komela biso. Bye bye, à la prochaine, que Dieu vous bénisse. Ezali 5 26. Numéro na ngai ezali 082 30 140 12. Benga, komela nga, topartage. So mpo omoni ko faut partage, oya sur plateau, partage na biso expérience na yo, tozala wana mpona yo. Bye bye, à la prochaine.